Dossier matière awa ekoti kaka ndenge nayebisaka bino, bandeko na ngai. Fally Ipupa, enfin deuxième date ebimi, hein? Après kobimisa biso première date oyo ezalaki na date ya le 26 octobre, hein? Na Belgique, bandeko na ngai, na salle ya 02. Fally Ipupa siliki, akomi moto kaka ya badouble stade, akomi kaka moto ya badouble date, je m'excuse, hein? Akomi kaka soki atelemi, afandi boye, double date. Amoni kaka date moko ekoki te, tobakisa mibale, hein? Eh, vieux oboma biso, hein? Fally Ipupa enfin abimisi double stade. Mpona Stade de France ezalaki le 2, epai aye kobakisa 3, le 3. Mais oyo, imaginez-vous, ezalaki le 26, makiti na le 25. Donc stratégie mosusu ebimi mpona koyebisa bino ke pouvoir mosusu emati. Voilà, bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue encore une fois, balandi na biso ya kala, bienvenue balandi na biso ya sika ya chaîne na biso Ines NM Officiel. Tosouhaite bino kaka bienvenue et surtout de partout où vous êtes en train de nous suivre, na système moko ya propre, na système moko ya kitoko. Voilà, comme je l'ai toujours dit, biso toyaka pamba pamba te epai na bino. Soki bomoni to comme boyoki biso, cela veut dire que ya oloba ezali, Kaka ndenge ezalaka, si c'est toute ta première fois ya kolanda chaîne na biso Ines NM Officiel, je vous prierai toujours de vous abonner. Abonnez-vous massivement, likez, commentez, partagez, cela nous fera énormément plaisir. De la même façon, j'aimerais aussi korappeler bandeko na biso: ozalaka na business na yo, ozalaka na mosala na yo mo boye, olingaka yebana partout dans le monde, numéro tokomaka, tozalaka prêt mpona bamarketing, tosalaka mpe bamarketing. Alors oza na business na yo moko boye, olingaka bato ebele bayeba yango, alors komela biso, benga biso, tokozala wana, tosolaka ndenge ezalaka, tobandolakisa publicité ya marketing ya business ya mosala, eloko na yo mo boye, hein, na système moko ya kitoko, na système moko ya propre. Voilà, comme je l'ai toujours dit, yango biso toyaka mpona baanalyse, toyaka kofinga motu te, toyaka kolobaloba ebele te. Voilà, double date ebimi, date ya mibale ebimi. Après Stade de France, Fally Ipupa azongaki na Ekine, ayani akindaki na ye korelaxer, Kozwa mwa temps na bana mai, kaka ndenge bayebisaki biso ke après Stade de France tokozonga na Kine, il faut bana mai mpe bacélébrer le 20 ans de carrière. Voilà, chose promise, chose faite. Fally Ipupa azongaki na Kine, abetaki na quatre coins. Après ça, le président, son excellence Félix Antoine Tshisekedi, a honoraki ye comme un chevalier, apesaki ye bamédaille, hein, oyo il mérite vraiment. Coup de chapeau à l'artiste Fally Ipupa. Et après ça, il nous avait promis qu'il devrait aussi faire le double. Il y a comme concert, il y a oyo elekaki na Stade de France, il allait faire plus que au Stade de Martyr. Alors il avait jugé bon ya kozwa mwa temps parce que akoki kobeta concert ya gaillard na mboka bapaya, alors ya bango abeta concert mo moke, raison pour laquelle il a voulu à ce que na Stade de Martyr na biso esalema Stade de France double. Donc arectifiaki maloba na ye, lui et son équipe bazosalela eloko wana, et puis bakobimisela biso concert kala mingi te, plutôt date. Alors après ça, ayebisaki biso mpe il faut akende obeta na Belgique, Na salle plutôt ya 02 02, hein, Arena. Voilà, abetaki, atiaki déjà date ya liboso ezalaki le 26 octobre. Après sold out, abulaki na ye: non, on n'a pas le choix, quoi, tosala yango kaka. Aye kotia deuxième stade date, au lieu ezala le 27, mais akitisi yango, ekomi le 25 na le 26, hein? Bandeko na nga, octobre, bana Belgique, Bana Bruxelles, ezoyinda, Boza prêt, hein? Il faut biso tout célébrer le 20 ans de carrière, donc 10 ans de carrière na ya mboka et 10 ans carrière professionnelle, hein? Kaka ndenge mo alobaka, c'est du professionnalisme. En tout cas, avec Fally Ipupa, ça bégaye plus. Avec Fally Ipupa, ça force plus. Ekomi eloko balobaka eza na makila, hein? Donc eza na makila. Fally Ipupa ne force plus. Kaka ndenge atiaki stade, date oyo, une semaine eza ebele, tomona sold out. Donc ba sold out epai ya Fally Ipupa ekomi lokola ba blague, ekomi koma lokola mo boye: tolali, tolamuki, sold out; tolali, tolamuki, sold out; tolali, tolamuki, sold out. En tout cas, moi personnellement, je suis content komona stade ya mibale oyo atieli biso. Vous savez, bandeko na nga, moi je l'ai toujours dit, presque à chaque de mes partages, je l'ai toujours dit, à un moment donné, il faut savoir apprécier l'effort ya baninga oyo ozomona mpenza. Effort ya moto azosala, il faut savoir koapprécier yango, hein? Pour nous, avoir un artiste chez nous au Congo, Congo Kinshasa, parce qu'il y a deux Congo, il y a Congo Brazzaville et Congo Kinshasa. Avoir un artiste comme Fally Ipupa, vraiment, eza bénédiction. Eza bénédiction parce que Fally Ipupa, aza artiste moko boye oyo mpenza azolongola biso soni, hein? Je ne parle pas kaka na Congo, mais professionnellement, partout dans le monde. Ba Fally Ipupa oyo babiloko, ba exploit okomosala ya atie date kaka, brrr, sold out, après sold out, date mosusu ebimi et puis ezosala sold out, hein? Eza babiloko oyo ba grand artiste basalaka, et surtout ata ya awa biso Afrique te, ba Europe kuna eza babiloko ba Maître Gims, eza babiloko oyo ba Rihanna basalaka, babiloko ya boye. Awa na ba Afrique eza ba artiste lokola ba Burna Boy, ba Wizkid, ba Davido, ba Rema nde basala babiloko ya boye. Donc à part bango wana, eza Fally Ipupa aza wana. Raison pour laquelle naolobaki, avoir un artiste comme Fally Ipupa chez nous au Congo, ça c'est une bénédiction. À un moment donné, nous devons être fiers mpona Fally Ipupa. Tolinga ye te, mais soyons fiers parce que c'est un Congolais comme toi, comme moi. Donc biso tout toza ba Congolais. Donc tolongola mwa kifanatisme. Non, oui, moi je l'ai toujours dit, les goûts et les couleurs se discutent pas. Donc mutu na mutu aza na choix na ye. Oui, okoki oponi na anga musique ya Fally esepelisa nga te, mais sois fier au moins de lui. Tu peux te dire: moi je suis un spiritas, moi je suis un Gaulois et tout, moi j'aime pas ce qui est Fally. Mais sois fier ya kozala na artiste na mboka na yo lokola Fally. Eh, moi j'ai toujours dit la vérité. Ngai oyo ndenge nasala, moi j'ai jamais été comment on les appelle, un warrior. Jamais warrior. Moi j'ai jamais été warrior, mais j'ai toujours apprécié ba artiste ya mboka na biso tout. Nga nazalaka fan ya motu te, nazala fan de la bonne musique. Donc ce qui concerne la musique congolaise me concerne, vous voyez un peu. Alors koya komona ba exploit oyo ba artiste lokola ba Fally Ipupa baosala, donc eza bilo mo boye toyoni ye te, eza bilo mo boye oyo tokoki koloba non, totia na se te, papa, te, papa. Oyo eza ba étoile ezobrille, ba étoile oyo lokola ba étoile ya Fally, po eza ba étoile moko boye ezobrille. Donc moyen koempêche yango eza te. Je ne sais pas soki bocomprendre. Fally Ipupa akomi lokola pigeon voyageur. Tozalaki na ye, bauti odécorer nani, kodécorer, aza ake déjà kosala ba défilé de mode nani na Fashion Week ya Christian Louboutin. 2 jours toza na ye awa. Donc Fally Ipupa akomi lokola, je ne sais pas comment le dire? Donc ba contrat ekomi oya kaka boye na boye, boye na boye, mouvement ka moke, Fally Ipupa aza wana, hein? S'il vous plaît, bandeko na nga, soyons fiers, soyons fiers mpona Fally. Moi je l'ai toujours dit, mpona bao baniaka, etali bango. Vous savez, kozala na artiste lokola Fally Ipupa na musique na biso, na mboka na biso, c'est une bénédiction. Je le rappelle, je le répète encore une fois. Bomoni ba artiste oyo lokola ba Fally Ipupa, jour mpenza akodécider na ye: non, voilà, ça y est, je prends maintenant retraite na ngai, pour que tozwa artiste mosusu lokola Fally Ipupa, ekosala, ekozwa biso temps. Je l'ai pas dit ke akozala te, non, peut-être akozala ya koleka ta ba exploit oyo Fally Ipupa azozala, mais ça va nous prendre du temps. L'autre fois, nasalaki analyse, nayebisaki bino pourquoi ça va nous prendre du temps. Imaginez-vous, Fally Ipupa azali na Quartier Latin depuis 2001, si je ne me trompe pas. Alongwe 2006 kosala carrière na ye solo. Alors, imaginez-vous, de 2006 à 2026 de Fally Ipupa baye kodécorer ye lokola chevalier. Combien des ans ezwi ye? Combien d'années ezwi Fally Ipupa pour que lelo Fally Ipupa akoma chevalier? 20 ans. So imaginez-vous, soki lelo toperdre artiste lokola Fally, pour que tozwa Fally mosusu, bomoyebi temps nini ekozwa biso? Soki mpona Fally akoma Fally lelo ezwi ye 20 ans, alors mpona kozwa mosusu lokola Fally obi akoleka Fally. Raison pour laquelle nazoyebisa bino biloko wana. Alors, soyons fiers, topesa effort tant que aza wana mpenza. Il est temps to ignorer eloko oyo te. Il est temps ya kozala fier, ya koyebisa ye bamo mpenza oyo mpenza ekosepelisa ye mpe ekoencourager ye d'une autre façon. To ignorer elo wana te, s'il vous plaît, bandeko na ngai, to ignorer yango te, topesa ye force. Il le mérite, il mérite. Ye yo atie déjà concert, atiaki concert ya liboso après kaka baconcert de Martyr et plutôt baconcert à Stade de France. Atiaki déjà concert à Bruxelles, akobeta na salle ya 02 Arena, 02 in English. So esali sold out mbala moko, abule te. Oyo ekomi ka jeu ya bato ya deux stades. Alors pourquoi ne pas kotia stade ya mibale? Et puis stratégie na ye ya tour oyo nde compliqué nga mwa motu, hein? Au lieu emata, mais akitisi mwa date, ekomi le 25 na le 26, au lieu ekoma le 26 na le 27, mais oyo ekomi. Donc cela veut dire que il faut boyebaka bastratégie, faut pas seulement répéter babiloko moko boko boye. À un moment donné, pour avancer, il faut, hein, ocompliquer mwa game wana. Eza bastratégie oyo Fally Ipupa apesaka mpona baoyo baoya na nsima balandela, batala stratégie nini ya kozwa. Mais bamosusu ti lelo baocomprendre ka te, baza kaka na mbwema. Toza na modèle, nos artistes, nos jeunes talents oyo baokota na musique, toza na modèle. Fally Ipupa aza wana, ozwi mindset na ye, ozwi discipline ya Fally, motivation ya Fally en tant qu'artiste. Ata na babilo mosusu, motivation, badiscipline ya Fally Ipupa, okoévoluer ata na nani, baloba nini, ata na biloko mosusu. Peut-être tu es un businessman, hein? Tu vas être un businessman, ozwira discipline ya Fally, motivation na ye, okoki oévoluer na business na yo. Mais toi, t'es pas un artiste, vous voyez un peu, c'est un modèle, c'est un exemple à suivre surtout, hein? Moi, je suis en train de vous dire la vérité. Mpona baonier, ah, etali bango. Bandeko na ngai, vie nde yango oyo, mosusu ezalaka te. Ya lobi, Nzambe nde ayebi. Ya lelo, apesi biso déjà, hein? Donc ya lobi, ye nde ayebi. Alors moi, eloko nakoki oloba mpona bajeune talent na biso baokota na game, boza na modèle ya kolanda, hein? Bolandela bainternet te oyo ezoloba, bolandela bato oyo bafandaka, atie ring light na ye wana, akoti live, akomi osinga, azoluka mbongo. Bamosusu batindaka bango. Nu toyebisa bino bavérité. Bato wana bomona finga o Fally wana boye, Ferre Gola biloko boye, bo Héritier biloko, bato wana batindaka bango, bafutaka bango bambongo. Alors soki yo jeune talent ozolandela bato wana bayembaka te, mais biloko ya musique ezalaka na monoko, et surtout bamo moko boye négative, négativité ebele, bolandela bato wana te, hein? Parce que bato wana nde bazoboma mpenza, au lieu baconstruire bango, bazoboma. Voilà mpona baartiste na bajeune talent na biso bakoti na game, boza na bamodèle ya kolanda oyo mpenza ekosalaki yo exceller na carrière na yo musicale. Olandi bavie mo boye, omoni bango, parce qu'on a toujours dit, soki ozosala elo mo boye na vie, peut-être toi tu es là, prenons kaka exemple artiste, tala baartiste oyo bapercer na vie na bango, tala baerreur oyo basalaki, tala baeffort oyo basali, zwa exemple. C'est simple. Ndenge nga nalinga nakoma footballeur, tala bafootballeur oyo lelo bakomi bagrand footballeur, bagagner bavie na bango na football, tala baerreur oyo basalaki, tala baeffort oyo basalaki. Tala baesprit na bango, tala discipline na bango, tala motivation na ngai. Yo mpe oko atteindre au sommet. C'est simple, bandeko na ngai, c'est simple. Alors Fally Ipupa, coup de chapeau. Personnellement, j'ai toujours été fier. So nalobi que je suis fier, c'est comme si na banini lelo. Moi, j'ai toujours été fier kozala congolais oyo mpenza chance mpenza Nzambe apesi biso kaka nde balobaka artiste lola Fally Ipupa. Donc eza bijou mpona biso, Bayama na mai, malgré baléopard na biso baganyaki bango, baganyaki biso. Nga mpe na congolais, donc so baganye baléopard, nga mpe baganye, baélimine biso be avec honneur, hein, nos léopards. Donc coup de chapeau à vous. Bino mo boyebi, après 52 ans, le but n'était pas seulement kokóma ti tozwi Coupe du monde, mais tokota mwa tofranchir mwa barrière wana. C'est fait, tokomaki ti na 16e. Malheureusement tokutanaki na oyo benga mpenza balobaka morceau dur. Choix eza te, mais le plus important ekomami. Coupe du monde 2025-2026, RDC azalaki wana. Donc rendez-vous 2030, tozoya na force. Mais awa tosola na mwa musique wana ezalaki kaka parenthèse ka nde balobaka. Fally Ipupa azobeta concert na ye, atie date ya liboso, ya mibale le 25 octobre. Ya liboso ezalaki le 26, ati abakisi mwa date ya extra. Donc le 25 na le 26, biso tout tokutana na Belgique, na salle ya 02 02 Arena. Donc deuxième date oyo atie ekozala na jour ya le 25. Babilletterie déjà eza ya fungwama, tosomba babillet, topesa leader na biso force, topesa artiste na biso force, topesa ndeko na biso force, yaya, noko, oncle, papa, pesi, topesa ye force. Eza vraiment important. Soki, moi je l'ai toujours dit, soki biso bacongolais tosali yango te, mpona baoyo baa na bamboka bapaya bakosala yango nde nini? Baétranger bamosusu oyo baa bacongolais te bakosala nde nini? So biso baexemplaire tosala yango te. Alors pour que ekomama bien, esalama bien, tozala baexemplaire, tosala yango, tobeta, tosomba babillet. Nous voulons que avant semaine oyo esila, sold out ya liboso esalema, hein, ça nous fera plaisir. Alors mpona bino bandeko, bomoni 12 de deuxième date oyo Fally atie, réaction na bino eza nde bosepeli nango bien ekomi lwenge? Pourquoi pas? Pour moi eza lwenge te. Vous savez, Fally Ipupa eza un ambitieux. Alors azobula elomo boye, boule na ye ne oyo eza Grammy Award. Imaginez-vous, Fally Ipupa nous ramène Grammy Award na mboka, Ezala fierté na biso. Voilà, tokomi na suka partage na biso. Comme je l'ai toujours dit, merci encore une fois mpona kolanda biso. Permettez-moi toujours de vous dire, bandeko na ngai, bye bye et surtout à la prochaine. Ciao na système moko ya propre.